Badiligenter baenquête oyo eza très sérieux et très sévère pour que baye oyo bacommettre crime wana bazali atraduit en justice. Et ce qui est encore grave, batrouve baarme na kati. Plus rien ne sera comme avant. Comme le chef de l'État s'est levé comme étant responsable ya Congo mpona koluka komener baenquête mpe kozwa bamesure oyo eza sévère, makambo ya boye kozonga lisu te. Yango tozosenga na bandeko pour que tosilisa guerre ya Est. Eloko nini ebanda esila te? Film Yesu kuta esila, ebongo oyo bitumba ebanda ebanda esilaka te. Plus de 20 millions de personnes oyo bakufi déjà na guerre ya Est. Yango jeudi omoni makambo oyo nyonso tozozongisa yango epai ya Joseph Kabila. Amemaki mboka na kati ya régime ya camaraderie oyo elingi tout simplement kosala koloba eke sala oyo olingi, mais ne touchez pas à mon pouvoir, mon cher. Makambo oyo nyonso eza Joseph Kabila, parce que gouverner, c'est prévoir. Na Voilà. responsabilité ya makambo oyo nyonso ezosalama na mboka na biso et précisément à l'Est, c'est Joseph Kabila qui est l'auteur ya baaventure wana. Pourquoi basala guerre ya Est? Opesi, opesi mbongo, dollar, bapesi yo minerai. Alors, pour prendre tous ces minéraux, et oyeba yango bien que derrière une grande fortune se trouve un grand crime, c'est clair. Te, bato nyonso bazwi libako kitoko ya kolanda sur votre chaîne, la chaîne du moment, Alvin BAP, la voix céleste. Merci pour la confiance toujours na kati ya magazine Yoka Base. Ta bomonaka elongi na ngai, Mr Cop Ezarkaya. Tobetaka masolo ya politique na bayimboka par rapport à tout ce qui se passe dans le pays. Awa toyaka na 10e rue, na kati ya école État de droit. Toyambaka bato oyo bapesaka masolo, bapesaka baactualité ya mboka par rapport à tout ce qui se passe dans le pays. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous le communicateur le plus intelligent, mwana mboka Trésor Mokila, international ya UDPS. Na ye nde tokobeta masolo par rapport à actualité ya mboka nyonso ya mboka na biso, ndenge ozoleka. Liwa apesali mpasi na motema komona l'ambassadeur ya Italie, ambassadeur Luka, oyo ti kokufa. Qu'est-ce qui se cache derrière sa mort? Awa bokoyoka yango. Voyage ya mwana mboka Joseph Kabila kati ya Dubai, bokoyoka yango. Mokonzi ya mboka ayambaki bureau d'âge, bapesi mpe mégestion ya mwana mboka Tambo Mangata na kati ya Sénat. Est ce que bokanga to bakanga ye te? Kalef moto mpe bafrère na ye. Restez branché a tokobeta masolo telema ebele ya de graves révélations na esaka bino. Restez branché. Na koyema mwana invité na ngai, mwana mboka international, le communicateur le plus intelligent na yesaka bino nde tobeta nde masolo par rapport à tout ce qui se passe dans le pays. Restez branché, restez branché. Awa vraiment ekosango lekata boye, awa nde tobeta masolo. Merci, merci na le boss des boss, boss des boss, Nata Kumu, le boss de Mérite. Tobeta mpe masolo toujours politique. Mwana mboka, boni papa? Te, kimi ezali. Merci ndeko Kaya. Esali vraiment mikolo ebele, mais c'est pour des raisons ya mosala. Oyebi kaka, toza na mosala moko te, toza na parti. Il faut kofouiller fouiller bainformation pour que peuple na biso alandaka biso alia atonda. Je dis un grand merci na balandi nyonso ya Alvin BAP, la voix céleste, oyo boza toujours branché et scotché mpona kosala biso confiance. Nde nalobaka ke à jamais sans vous, so boza te, biso tokoloba te. Vraiment un grand merci à toi, mama Julie Angage, sponsor officiel, et grand prêtre Maneno, esika ozali, papa na Brian na France. Vraiment, kimia Nzambe ezala na bino. On est de cœur aoyo ekomeli biso. Voilà. Mwana mboka, affaire oyo osala, ça fait couler beaucoup d'encre par rapport à la mort ya ambassadeur Italie Luka na kati ya Est kuna. Azali na Kinshasa, wake kuna. Par rapport à dossier wana, ndenge osala bainvestigation, qu'est ce que tu peux expliquer na opinion publique oyo mwa bamaîtrise te affaire wana? Non, d'abord nous disons un grand merci na clairvoyance ya chef de l'État oyo alakisi eke aza mpenza mokambi ya mboka. D'abord, na oyo etali liwa ya Luka, toprésente d'abord bacondoléance na famille biologique ya Luka mpe na bandeko na biso ya Italie nyonso en général. L'ambassadeur Luka akufi na embuscade et eza vraiment beaucoup regrettable. À sa qualité étant diplomate, ozo déplacer sans toutefois informer l'autorité de tutelle, même la police provinciale ya Nord Kivu bazalaki informé te. Soudain comme ça, il est ambassadeur ici, mais ake na compte ya Programme mondial alimentaire oyo bakoma kuna. Non seulement Programme mondial alimentaire, il se retrouve na bazone minier. Voilà un peu là où se trouve oyo tozobenga basuspense. Et le deuxième des choses ezali, tozo regretter parce que makambo ya insécurité oyo tobelela yango na opinion ta nationale, internationale, balebele. Le gouvernement congolais oyo eza dirigé par le président de de la République oyo aza superviseur ya mboka akomela komela communauté internationale. Omona ye ke ntango azwi bokonzi na Union africaine, le chef de l'État alobi nini? "Je suis venu faire taire les armes en Afrique." Okomona ye ke insécurité ya Est eza kaka mpona oyo etali ndeko Luka ndenge akufi te. Kobanda régime ya Mobutu ti koya na jour na mokolo ya lelo, plus de 20 millions de Congolais oyo bakufi. Moi, je trouve que pour l'occasion ya Luka, ekopermettre sikoyo na communauté internationale à s'investir vraiment d'une manière sérieuse mpona koluka komettre fin na baye nyonso bazosemer terreur. On s'est toujours dit que guerre ya Est eza na deux volets: eza guerre politisée, eza en même temps guerre commercialisée, oyo donc okomona même baétranger baza mpe impliqué. Ndeko Luka ake mpona kokabola biloko ya kolia na Programme mondial alimentaire, en même temps il se retrouve na carrière minier. Tala même aventure wana, bakoexpliquer yango ndenge nini? Akomi kuna, baautorité de tutelle ya RDC baza au courant te. Or eza zone rouge oyo eza zone moko interdite. Oremarquer que quand lui-même le chef de l'État alingi akita na Est, barenforçaki sécurité d'une manière là ezala mpenza très sévère. Ye ake kuna sans sécurité, akomi ntina niveau wana, c'est vraiment déplorable. Mais je dis un grand merci na chef de l'État. Kolandisama na Conseil de sécurité ekotaki lobi mardi oyo eleki, bazwi bamesure sérieux ke accord diplomatique moko te akoki kokende na province na biso sans qu'informer l'autorité de tutelle, parce que ezali komemisa biso ngambu, ezali koluka kobebisa oyo ezali badiplomatie agissante oyo mokonzi azoya nango mpona partenariat privilégié aza koluka contre les Occidentaux. Voilà pourquoi, étant clairvoyant, adiligenter baenquête oyo eza très sérieux et très sévère pour que baye oyo bacommettre crime wana bazali atraduit en justice. Et ce qui est encore grave, batrouve baarme na kati ya voiture wana ya nani. On n'a pas compris pourquoi toutes ces histoires na kati ya voiture ya PAM, ya Programme mondial alimentaire. Je suis communicateur d'investigation, nous avons des preuves avec nos frères qui sont de l'Est oyo batindeli biso bavideo. Ça dit, c'est déplorable. Yango toloba ke plus rien ne sera comme avant. Comme le chef de l'État s'est levé comme étant responsable ya Congo mpona koluka komener baenquête mpe kozwa bamesure oyo eza sévère, makambo boye kozonga lisu te. Yango tozosenga na bandeko na biso baza bacorps diplomatique en République démocratique du Congo, précisément na Kinshasa, soki balingi badéplace, il faut badéplacement na bango ezala signalé pour que to renforcer bango basécurité. Et j'interpelle la communauté internationale, à l'occurrence à Conseil de sécurité, bakoka kozwa bamesure sérieux pour que tosilisa guerre ya Est. Eloko nini ebanda esila te? Film Yesu kuta esila, ebongo oyo bitumba ebanda ebanda esilaka te. Plus de 20 millions de personnes oyo bakufi déjà na guerre ya Est. Yango je dis, avec lourde responsabilité au chef de l'État azomema, oyo lourde responsabilité au chef de l'État azwi ya koluka kosilisa badésordre to baterreur oyo ezali kosemer de l'autre côté, moi je pense que communauté internationale doit s'impliquer vraiment pour que nyonso ekende na kimia. Service de renseignement na biso mpe ya mboka na biso bayebi koidentifier mpe bato na te batia terrain na mboka na biso, bacréer toujours, parce que bayebi mpe eza bato mo bacongolais. Omoni, makambo oyo nyonso tozozongisa yango epai ya Joseph Kabila. Amemaki mboka na kati ya régime ya camaraderie oyo elingi tout simplement kosala koloba eke sala oyo olingi, mais ne touchez pas à mon pouvoir, mon cher. Makambo oyo nyonso eza Joseph Kabila, parce que gouverner, c'est prévoir. Na kati ya mboka, on est régi par des textes, mais plus loin, constitution ezalaki taillé sur mesure uniquement konuire UDPS à l'opposition mpo na bandeko bazali koyembela ye butu moi, kosala baintérêt na ye, batikaki bango libre. Okoyebisanga mutu lokola Kalev Mutondo azalaki wana au service ya traque ya baye nyonso bandeki kotelemela Joseph Kabila, au service ya baye nyonso bandeki kolobela vérité. Ye azokanga biso, azotia biso na baboloko, mais là où babavure ebandeki kosalama, mutu moko te na ngambo ya Joseph Kabila atelema nango. Voilà koencourager impunité esika ememi biso. C'est-à-dire eza problème oyo eza ke ndenge toloba awa, d'abord constitution na biso faut barevoir yango. Eza na baambiguïté ebele, eza na baambiguïté ebele. Donc baambiguïté wana ezotia difficulté na bon fonctionnement ya mboka. Yango ozoremarquer ke il faut barevoir constitution. Yango tozosenga ye ke le gouvernement oyo ekokota ekozala gouvernement moko très responsable. Donc biso jeunesse toza na droit et obligation ya kocontrôler bango pour l'intérêt de la nation. Yango moni, j'ai dit merci na ministre Lukondo, le premier ministre oyo. oyo aza déjà nommé alobi bien ekozala gouvernement warrior oyo ezali mpona kocombattre baoyo ezali bamakambo oyo ekokende de pair te na volonté ya peuple congolais ainsi que pour l'intérêt de la nation. Yango omoni biso jeunesse totie âme corps ya kolandela comment gouvernement wana esengeli etambola pour l'intérêt de la République. Yango tomarteler que cette fois-ci, plus rien ne sera comme avant pour l'intérêt du Congo. Mais il y a d'autres personnes bazokomela biso mpe bazoloba ke non, kokufa ya mwana mboka Luka eza ke bafinansaki mpe babi eza financement mpe complot moko banda mboka ke komona mpe bakagame bana kati, bakabila bana kati pour financer liwa ya mwana mboka Luka. Qu'est-ce que tu peux répondre à ces Non, moi je ne peux pas me mêler dans des spéculations autour de polémique. Personne ignore que la guerre de l'Est eza soutenue na baoccidentaux ainsi que na babinationaux ya mboka na biso. Nous avons des généraux oyo toloba Kabila noma babandaki kosala pour l'intérêt ya bandeko na bango ya Est, oyo eza ke batindi bamunition ekende servir bato bazodéranger bandeko na biso, bazokufa butu moi. Bango bazwi bamunition, babombi na bandako. Okoki koremarquer ke camion oyo ekei kosala mosala ya guerre e se retrouve na kati ya lopangu ya généraux. Camion ya FARDC, jeep ekevanda na ndako ya généraux. Généraux bazobenga ye, alobi: "Je suis occupé." Occupé ano, komona aza nanu na ndako ya makangu azosala. C'était dans le régime de Kabila qu'on a connu beaucoup de bavures. Voilà pourquoi moi j'ai dit que tout ce qu'on est en train de vivre maintenant, c'est Joseph Kabila qui est responsable, parce qu'amemaki mboka na dimension oyo etiaki mboka chaos et par terre. Voilà pourquoi tozoba ke makambo oyo ezosalama, c'est Joseph Kabila qui est vraiment le responsable et l'auteur avec ces bandes des acolytes oyo bandaki koacclamer na babuzoba, parce que bazalaki wana au service de la nation, mais bango bazwaki phrase wana, babaloli yango au service d'un homme oyo lelo aza na kati ya passé. Vous savez que on se disait que les lois est impersonnelles, les hommes passent, les institutions restent. Aujourd'hui, Kabila n'est plus. Les mêmes constitutions oyo batayaki mpona konuire opposition à l'époque, c'était l'UDPS. Aujourd'hui, les mêmes lois wana ezorendre bango en difficulté et bango moko bakomi osenga eke barevoir yango. Yango tolobi eke basalaka mpo na bato te, mais basalaka mpo na intérêt ya mboka, parce que mboka evivraka de génération en génération. Responsabilité ya makambo oyo nyonso ezosalama na mboka na biso et précisément à l'Est, c'est Joseph Kabila qui est l'auteur ya baaventure wana. Pourquoi basala guerre ya Est? Opesi mbongo, dollar, bapesi yo minerai. Alors, pour prendre tous ces minéraux, et oyeba yango bien que derrière une grande fortune se trouve un grand crime. C'est clair. Là, c'est René de, ba, de Honoré de Balzac nde azoloba yango. Derrière un grand fortune se trouve un grand crime. Aujourd'hui, ndeko na biso Luka c'est courir derrière le risque, ake na zone minier esika esengelaki akende te mpona koluka fortune na bango, mais mpona koyeba kosacrifier bacongolais. Voilà comment Dieu est juste. Lui-même s'est sacrifié pour que interpeller bandeko na biso ya communauté internationale, précisément Conseil de sécurité, bakoka kozwa badisposition sérieux afin que babavire wana, baauteur nango bayebani, baauteur nango bayebani. Quelque chose ozwi balokwa bambusa nyamusi musani asala, ozwi balokwa bazarias Ruberwa, baza bato ebele. Bagénéraux sont nombreux ici oyo eza ke soki balandeli bango, okuta mpena ke bango nde baza baauteur ya liwa ya plusieurs Congolais. Je dis bien, depuis que tobanda, plus de 20 millions de Congolais sont morts à cause ya affaire à Est. Voilà, balongolaki bapolicier na GLM awa. Biso tomoni babarrière tout balongolaki yango, balongoli tous les gardes républicains bazalaki na kati ya kinga kati, batie bapolicier na babarrière tout balongoli. E na nzoto ya Kabila, balongoli bagarde républicain nyonso oyo bana tobenga bana mura, balongoli bango nyonso, batie bapolicier. Quelques jours après, Kabila aki nzela Lubumbashi, akoti na Lusaka, ban ana Dubai. Est ce que tu penses vraiment que ça ne va pas? Ni Kabila kimi mboka to Kabila ki mboka juste kaka mpona basoins médicaux nde bandeko bazoloba? Cette affaire de Joseph Kabila eza eloko tokosala yango polémique te. Je dis à haute voix: Kabila appartient au passé. Kabila appartient au passé. C'est tout à fait normal balongola bamilitaire, entourage na ye. La Constitution, dans son article 107, la loi portant la protection des anciens présidents, elobi te ke bazwa basoda de guerre bapesa na ancien président. Et ça, inconstitutionnel. Voilà pourquoi le président de la République, à sa qualité à clairvoyant, atali ke pour essayer un peu de mettre du calme autour ya Joseph Kabila, il faut qu'on faire respecter Constitution, kolongola nanu basoda de guerre, kozwa bapolicier oyo bazali na mobilité ya kokengela ye, bapesi ye. Eza eloko ya sika te. Lui-même, Joseph Kabila, pour aller à Dubaï, ayaki na deux possibilités: soit revenir à Kinshasa pour aller à Dubaï, soit na Lubumbashi esika azalaki, il faut alekela na aéroport ya Zambie po akota na facilité ya Dubaï. Eza sujet te tokoki kotia yango ke tolobela yango. Kabila appartient déjà au passé. S'il vous plaît, s'il vous plaît, tant que Kabila est au Congo, il se sent un homme libre parce qu'il est protégé par la Constitution. Tout le monde, on est habité de respecter la Constitution. C'est par là, ndenge azo oser akobima bima, ça permettra la communauté internationale akoka poursuivre conformément à ba crime. Omoni, Kabila azo bénéficier oyo babengaka na droit la présomption d'innocence. Nano eza na dossier moko te eza valable baketika na justice ke oyo etalisi eke bafundi Kabila. Tokoki kovivre na baspéculation te parce que Constitution ezoprotéger yango. Toloba eke la Constitution actuelle a été taillée sur mesure, donc il y a beaucoup d'ambigu oyo eza na baambiguïté ebele, ezosenga barevoir yango. Lokola bakorevoir yango, okocomprendre ke c'est par là baloi mosusu ezalaki mpo na protection ekokweya et tout le monde akokoma au même point d'égalité. Tala, gouvernement azosigner code ya bonne conduite ke ministre nyonso akokende na babavure aza na droit ya humilité te, baotia ye mbamo libanda par rapport à cahier ya bonne conduite. C'est-à-dire, les lois oyo tozosalela ezali oyo eza taillé mpo na biso, ezalaki taillé mpo na opposition en faveur de Joseph Kabila. Aujourd'hui, Joseph Kabila n'est plus. C'est cette Constitution nde ezosala Félix oyo bazobenga Besenga nde mokongo akoba akoma leader, akoma leader parce que azobénéficie baprivilège nyonso Constitution epesi yango. Na baye ke le juridisme tout fondement par les animateurs oyo bazosala yango. Loi ezali créé na bato, bato nde bacréé yango. Le même loi bakoki koétudier yango mpo bachange yango. Donc Joseph Kabila appartient au passé. Voilà. Nous, notre problème, c'est de sauver, de changer le système opératoire Kabili. Nous n'avons pas affaire avec un individu Kabila. Kabila aujourd'hui n'est plus. Notre problème, c'est de combattre le système Kabili. C'est ce que le président l'a dit na kati à Londres: je suis venu déboulonner le système. Aujourd'hui, le système est déboulonné, tout le monde est d'accord. Félix aosala mosala, c'est ce que nous voudrons. Kabila kozala limité parce qu'il y a beaucoup de crimes oyo eza na charge na ye, commis par ses adeptes oyo azalaki commanditaire. Donc kokangama ya Kabila eza nango sujet te ke tokobandola tolobaka bakokanga te. Eyebani ka kokangama parce que agéra mabe, bacrime esalama, bapia, baboma, bamaître nyonso wana eza na mutu na ye. Yango ozomona président Félix, asa qualité ya démocrate, azolinga makila etanga te, mpo soki makila etangi, bakotia yango na mutu na ye, mpo ye nde azali garant ya bon fonctionnement. Voilà pourquoi nous, étant des démocrates, nous faisons que respecter la Constitution. J'ai une philosophie ke nasali oyo bato bazocomprendre te. Actuellement, nous, nous sommes l'Union pour la démocratie et le progrès social. Nous avons l'union oyo eza union sacrée, progrès eza nini, tozo réfléchir comment tokosala tosauver Congo. Social ezali mpe place retrouver, c'est-à-dire le nom de l'UDPS est en train ya kozwa force nango petit à petit par rapport ya programme oyo Félix atia en place, oyo ezali programme ya bonne gouvernance qui signifie le peuple d'abord. Lokola makambo wana ekosalama, konyokwama na yo te. Kabila ye moko ayebi ke ngai nde naza boye, nakoleka 2023 te, sukasuka na kokangama. C'est de cette raison yango ozomona ye ke tovanda kimia. Gouverner, c'est prévoir. Chef azodirige na baspéculation te, na oyo babengaka baogouverner na défi te. Félix azogouverner conformément un programme pour sauver le Congo. Nous avons besoin d'un Congo fort, uni et prospère. Voilà, oza victime ya Kalev Mouton. Yo nayebi ke akangaka yo, ma natoxikaka yo. Kalev Mouton na babengi na justice, alobi akokende te. Alobi boye, badirecteur ya ANR babénéficiaka na protection moko spéciale. Soki akosamba, efasambaka farafara na Fatshi. De n'importe quoi. Yango tozoloba eke omoni bavie na biso wana baza oyo tobenga bainhumain. Pourquoi baza bainhumain? Bazocomprendre te que le pouvoir a changé de camp. Tout ce que Kalev faisait, voilà pourquoi na baka esika Kabila okangama, c'est Kalev qui dirigé, commandé par Joseph Kabila. Ils ont créé même oyo tozobenga baprison suicide, baprison moko ezaki ekoki kozala imagine combien de fois. Ngai oyo naloba bie vie wana, bakangi biso, maître Chabani oyo ancien secrétaire général de l'UDPS aye kotala biso, abi: où sont les combattants de l'UDPS le 17? Atelemi na bi biso oyo badébattre, bayi te, bobimisa bango. Kalev wana ozolanda, c'est-à-dire le même Kalev ayebi eke Kabila atie bango en difficulté, baokanga ye. Dossier ya Kalev ezali bâtonnier Muyambu nde ake kofunda par rapport ya bainjustice oyo asala bango, sa compte biso na toye kotika su badossier te. Donc Nul est censé d'ignorer la loi. Conformément à l'article 68, nous sommes tous butés à respecter la loi. Baokanga Kalev, ayebi mpe ke ye baokanga ye, mais lokola baza na chaîne singa matembela, okufa ye moko te, azolinga aremplir bacondition. Ntango ta na ye baokanga ezali, abandi kociter. Akolinga yango te. Président de la République alobaki boye: la justice, c'est comme un sang dans un corps humain. Mutu moko te akoki kolinga nzoto etambola sans ke makila. Ye azoloba alingi chef de l'État. Chef de l'État aza justice te. Ya la justice est indépendant, esa mosala nango. Eloko epesa bango mpasi, bamesanaki na camaraderie, bazwaki constitution, batie na poche. Sikoyo nde tokomi na temps ya vérité ya constitution. Yango moni notre maître Expeng Tshisekedi wa Mulumba, d'heureuse mémoire, abaki: il est nécessairement que l'UDPS accède au pouvoir pour instaurer un véritable état de droit. Maintenant, eloko ezopesa bango mpasi, tokomi na état de droit. Nyonso oyo osala passé na yo nde eza problème. Yango moni Premier ministre Lukondo aza prudent. Alobi soki oza na casier judiciaire ya mabe na gouvernement wario, bosana. Soki osalasala eke résultat eza médiocre, bosana. Kaleva okangama na biso semaine na suka, lobi. D'abord, pour ton information, lobi, lobi jeudi, il faut ase comparaître na justice. Eza deuxième convocation na ye. Soki aye te, semaine wana eza mandat d'amener, c'est-à-dire eza na force oyo bakoya kozwa ye, batalisi ye la rigueur de la loi, aokangama. Kabila aza malin, atie bango nyonso na difficulté. Moto akoéchappe na prise ya Félix aza te. Kabila okangama moto asuka. Yango bango nyonso fo bakangama nanu, bakoti na baprison. Après, Kabila ye moko aye, film esili, Kongo etamboli mbamo pepele. Mwana mboka Matata Mponyo et sa femme devant la justice. Na ye alobaki afundi IGF, parce que ye devant la justice ayosani, plus rien ne sera comme avant. Gouverner, c'est prévoir. Omoni eloko esala bango mpasi, badirigeant mboka na défi atelemi adéfier plus de 80 millions d'habitants. Or la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Bango bayebaka te ke lelo ekóma ndenge ekomi aujourd'hui. Ekomela bango ngai, le chien aboie, la caravane passe. Bakosubir oyo bango balonaki. Moto akoéchappe aza te. Tozofouiner le passé te, ezali oyo bango balonaki mpo na peuple congolais. Mokili eza ya Nzambe, me apesi bato bahabite yango. Yo ozonyokola bato Nzambe atie yo, kasi Nzambe akozala injuste? Non, Dieu est juste. Voilà pourquoi oyo bango FCC balonaki, baobuka yango. Je vous dis clairement, Kalev aokangama. Non seulement Kalev, Matata Ponyo azala na aux arrêts, parce que ye affaire ya Bukanga Lonzo, ne parlons pas. Il y a des détournements, affaire ya fibre optique, eza nano na mutu na ye. Bango na José Makila aleli, batindele mbongo ya soins médicaux po akende kose faire soigner, bapimele na directeur ya OCNPT. Tu vois maintenant le problème? Un simple directeur aopimela un PCA. Pour te dire que vous avez des dossiers, badossier wana Félix apesi yango mokongo. Justice eza ya Félix te, justice ezali ya Congo, ezosala mosala nango comme se doit. Or la justice, c'est un signal fort oyo ezodéfinir l'avenir d'un état de droit en République démocratique du Congo. Totika nao basentiment. Maintenant, c'est le temps de servir le Congo. Bango baservaki mutu, fo bafuta oyo bango baza nango. Matata mpona okangama, Shadary aokangama, Boshab aokangama, liste eza exhaustive. Bango tu, moto aobika aza te, parce que ye moko Kabila aloba yango le 15 juin na kati ya discours na ye devant la presse. Alobi: je n'ai jamais eu 15 bons conseillers. C'est que baye nyonso bazala na ye bafuta masumu na bango, mpo Kabila nde moto alela. Voilà, Fatshi Béton ayambaki mokonzi ya mboka, ayambaki bureau d'âge ya Sénat. Par rapport peut-être bayambaki na masolo na bango, balakisi ye mégestion ya mwana mboka Tambwe Mwamba ntango azalaki président ya Sénat. Est ce que tu pabi une affaire ba 5 millions de dollars nde ezomonana te? Est ce que tu penses vraiment que mwana mboka Alexis Tambwe Mwamba, par rapport à mégestion na kati ya Sénat, ye mpe na liste ya bato jisi mpe koconvoquer bango mpona salama? Ekomi de dossier na mutu ya Alexis Tambwe Mwamba. Expliquer bandi. Affaire ya oyo bazobenga korépandre salle ya conférence oyo autiliza 4 millions 500, affaire confrère Bijou Goya, bafingana en public. Un président ya institution monene lokola Sénat azofinga un honorable depuis sénateur en public. Basala film ya novelas oyo alobi: yo oyaki komela bière mpa na nga mpo convaincre nga naloba likambo te. Wana alobi te, limbisa, ayeli ye bouquet de fleurs. Wana no affaire ya 4 millions 500. Maintenant, oyo baolobela mégestion eza nini? Abandaki kobimisa bambongo d'une manière illégale. Basénateur bafutamaka na trois banques, mais na kati ya Sénat eyeba na banque moko, Afi Bank. Tu vois maintenant babavure na bango. Nalobaki na bango ke les hommes passent, les institutions restent. Problème na bango eza nini? Bazobanga, bandimai teke makambo ekóma boye. Tambwe Mwamba ye kutu kobanga te, ndenge aza be selon bafuite d'information, aosenga abima Congo, santé eza bien te, rendez-vous du Dubai. Or siko bokomi kokima nini? Bango bazalaka so oza ako ekomele bololo, santé eza bien te. Na santé ezala bien, ezala bien te, avant kende toyeba ke bakangi yo, après okoti boloko, osengi oke se faire soigner libanda, c'est-à-dire baokanga ba nalobi bien, moto akoéchappe aza te. Kabila aza plus malin ke bango nyonso, azwi bango, atie bango en épreuve, parce que ye moko alobaki ke natikali kozwa 15 bon conseiller te. Parce que Tambwe Mwamba azwaki Sénat, ekomi ya ye. Mabunda azwi Assemblée nationale, ya ye. Mais Ilukamba azwi gouvernement, ya ye. C'est-à-dire basali club d'amis. Vous pouvez imaginer, na rentrée parlementaire, eloko ezangisanga kimia, Tambwe Mwamba, Ilukamba, Mabunda bamemela Joseph Kabila, sénateur à vie, bapapier aokota na bango. Mais une affaire ya prestation de serment ya bajuge ya Cour constitutionnelle, bango nyonso bavanda na bandako. Batuni ye: oye te mpo na nini? Oh, j'avais reçu l'ordre de l'autorité morale selon notre hiérarchie du parti. C'est que vous étiez au service d'un homme, au nom, au service de la nation. Maintenant, l'État veut maintenant s'apprendre na babêtise nyonso eleka. Kiabi bwara oyo balona, bakofuta yango. Fatshi prépare un glissement pour la 2023. Te, wana bosana, glissement eza te. Glissement, s'il vous plaît. Muzitu wana, d'abord faut bakanga ye. Oyo ezokóma lelo na Est, Muzitu aza complice. Muzitu alobi be on doit tout faire pour neutraliser les investisseurs, y compris de ramener l'insécurité pour que bainvestisseur baya te. Eza parole moko mabe, discours toi, incitation à la haine, c'est freiner la République. Muzitu azomérite te. Aujourd'hui, le même Muzitu akotisa bato tozobenga bato ya Minembwe, oyo batambola na baaffaire ya bangombe, bazala na Bandundu, bakenda bakenda. Eza affaire ya Muzitu oyo tozobenga badossier moko eza question tobi tolanda bamuzitu mpe kana ezoya. Le même affaire 4000 et quelques maison ekenda na Jekoko, babomana. Akotaka premier ministre boye, asala na bandako Kongo mobimba. Muzitu wana, leçon opesa biso te. Asala na Kabila. Kabila abaki na tikala ozala na 15 bon conseiller te. Muzitu, zela oyo tozobenga prison na yo, dossier na yo ezoya, bilobela na yo na Fayulu ezomata. Ocomprendre que plus rien ne sera comme avant. Okwea na piège ya État de droit, parce que Muzitu baokanga ye. Soki lelo insécurité eza mpe na baest, bamuzitu baza complice, bayebi. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, kosala eloko te eza trop dire. Nalobi na yo, na justice, si y a pas des épreuves, y a pas de pièces, okoki koloba na motu te ke bakanga. Il faut qu'il y ait des preuves. Donc toloba makambo ya Muzitu, tout le monde sait que asali conférence de presse, aloba yango ke bakoneutraliser bainvestisseur, bakóma te pour semer l'insécurité. Donc bakokanga bamuzitu. Muzitu aza donneur de leçon mpa na biso te. Asala na Kabila, atikela biso nini? Ayiba nao na ministère ya budget. Muzitu azala inspecteur général ya finance. Bambongo ya bato ya Kongola batia wapi? C'est-à-dire baza bato baojouer le jeu du Kabili. J'avais toujours dit que Lamuka n'existe pas, c'est le cerveau de Kingakati mis en marche pour jouer le trouble fait à l'opposition. Makambo naloba lelo, tosuki apa. Fayulu, batuni ye na RFI: yo ndenge nini olobaka makambo na yo na FCC ezokende ndenge moko? C'est que vous êtes ensemble. O te, FCC alandaka ngai. Olanda nde baotubela, olandako ndeni abi bango bayebi balandaka ngai, yango toloba eloko moko. C'est-à-dire ye moko asakize ye moko sans le savoir. Donc bacontinue kosala théâtre de chez nous. Gouverner, c'est prévoir. Le président Félix a un programme: il y a un Congo fort, uni et prospère. Fini la récréation. Makambo ezosalama sikoyo ekamwisa mokili. Muzitu azala éliminé sans ke batouche ye. Fayulu kobeta wi lisolo te sans ke balanda ye. Aomisilelaka lokwa mungwa na biloko, aoyokana me aomonana te. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Bandeko batali, balandi yo. Si les gens peuvent retenir quelque chose na passage na yo, ba retenir en un mot, après opesi numéro téléphone na suka. Non, oyo bato bakoki koretenir d'abord eza primo, bazala kimia na liwa ya ambassadeur oyo auti kotika biso. Nous avons coopéré avec le pays Italie et non avec l'ambassadeur. Na droit public oyo ezali na baye basala droit, basala komi, basala ri, basala nini international, bayebi yango bien ke ndenge toza boye, avant Italie alobela biso mabe, il faut azala na bapreuve oyo eza tangible, atraduire biso en justice, babengi biso todébattre. Si toza na faute nde bakondamne biso. Mais bango moko babi il se réserve de tout. Donc bayebi ke ndeko na bango azalaki dans l'inégalité ya démarche na ye. En même étant ambassadeur, en même étant membre ya Programme mondial alimentaire, en même étant chercheur ya baminerais na Est, c'est-à-dire trois volets oyo moko etya en difficulté. Yango Fatshi, lokola aza voyant, ntango akendaki na Rome, azwi kaka foto ya mwasi azolela, apesi papa, alobi: "Papa, na esika ozosambela mpo na mokili, sambela mpe mpo na bana na yo na Est, baokufa lokola banyama." Papa alobi: "Yaka, fanda place na ngai." Eza oyo tozobenga basigne du temps, c'est-à-dire plus rien ne sera comme avant. Moni bokonzi nde eza boye: so ozosala mabe na kuku, obima na pwasa. Soki lelo mpe bandeko na biso bazokufa, je le dis o si osiba, eza mpe bamindele wana ya badiplomate baza complice na babêtises wana. E lokola Nzambe aza juste, azwi ndeko na bango, atie ye en épreuve pour que bango bas'élever, basilisa babêtises wana. Prophétie ya Fatshi ekokisami. À ma qualité ya président Union africaine, je cesserai les armes na kati ya Afrique. Lelo na nzela ya Luka, communauté internationale, en l'occurrence ya Conseil de sécurité, alobi akos'impliquer rapidement pour finir avec des bavures ezosalama na Est. Kala wana bazalaki wapi? Plus de 20 millions de personnes oyo bakufi dia na guerre. C'est-à-dire bobenga biso na plus 243 82 24 46 445. Nabi bien, plus 243 82 24 46 445, l'international Trésor Mokila. Vraiment merci na La Voix Céleste, na confiance mpe bozosala biso. Nzambe abatela biso. E toyebi eke soki akozonga te, tokutana lisusu mpo todévelopper. Ya beaucoup à dire, mais faut tenir à temps. Tose limiter nanu awa mpo matine ezali. Mama Julien Ngajelo, ayoka o te. Te, eza risque de yo mpe opesi ye mbote. Mama Julien Nganja, mbote na yo na nzela ya Mr Cop vie na nga maneno, président Willy Kala, les amis de Kaboun, mama Tina Kabundi mpe apesi yo mbote. Vraiment de bonnes choses. Nzambe abatela biso na bacombattant nyonso. Jeunesse congolaise, yango bolukaka. Tosimbi na biso munduki te, tosimbi machette te. Nous sommes toujours là au four et moulin pour nous informer bino. Bosoutenir vraiment biso, magazine Yoka Base. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. On se retrouve au prochain numéro, toujours Simon Plaisir, même ambiance. On a TZN Congo Lisanga Gien Lomi, tomonani boye, tolobi bye bye. Parlementaire, eloko ezangisanga kimia, Tambwe Mwamba, Ilukamba Mabunda, bamemela Joseph Kabila, sénateur à vie, bapapier aokota na bango. Mais une affaire ya prestation de serment ya bajuge ya Cour constitutionnelle, bango nyonso bavanda na bandako. Batuni ye: "Oye te mpo na nini?" "Oh, j'avais reçu l'ordre de l'autorité morale selon notre hiérarchie du parti." C'est que vous étiez au service d'un homme, au nom, au service de la nation. Maintenant, l'État veut maintenant s'apprendre na babêtise nyonso eleka. Kiabi bwara oyo balona, bakofuta yango. Fatshi prépare un glissement pour la 2023. Te, wana bosana, glissement eza te. Glissement, s'il vous plaît. Muzito wana, d'abord faut bakanga ye. Oyo ezokóma lelo na Est, Muzito aza complice. Muzito alobi be on doit tout faire pour neutraliser les investisseurs, y compris de ramener l'insécurité pour que bainvestisseur baya te. Eza parole moko mabe, discours toi, incitation à la haine, c'est freiner la République. Muzito azomérite te. Aujourd'hui, le même Muzitu akotisa bato tozobenga bato ya Minembwe oyo batambola na baaffaire ya bangombe, bazala na Bandundu, bakenda bakenda. Eza affaire ya Muzitu oyo tozobenga badossier moko. Eza question tobi tolanda bamuzitu mpe kana ezoya leme affaire 4000 ekeke maison ekenda na Jekoko, babomana. Akotaka premier ministre boye, asala na bandako Kongo mobimba. Muzito wana, leçon opesa biso te. Asala na Kabila. Kabila abaki na tikala ozala na 15 bon conseiller te. Muzitu, zela oyo tozobenga prison na yo, dossier na yo ezoya, bilobela na yo na Fayulu ezomata. Ocomprendre que plus rien ne sera comme avant. Okwea na piège ya État de droit, parce que Muzitu bakokanga ye. Soki lelo insécurité eza mpe na baest, bamuzitu baza complice, bayebi. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, kosala eloko te eza trop dire. Nalobi na yo, na justice, si y a pas des épreuves, y a pas de pièces, okoki koloba na motu te ke bakanga o. Il faut qu'il y ait des preuves. Donc toloba makambo ya Muzitu, tout le monde sait que asali conférence de presse, aloba yango ke bakoneutraliser bainvestisseur, bakóma te pour semer l'insécurité. Donc bakokanga bamuzitu. Muzitu aza donneur de leçon mpa na biso te. Asala na Kabila, atikela biso nini? Ayiba nao na ministère ya budget. Muzitu azala inspecteur général ya finance. Bambongo ya bato ya Kongola batia wapi? C'est-à-dire baza bato baojouer le jeu du Kabili. J'avais toujours dit que Lamuka n'existe pas, c'est le cerveau de Kingakati mis en marche pour jouer le trouble fait à l'opposition. Makambo na loba lelo, tosuki apa. Fayulu, batuni ye na RFI: "Yo ndenge nini olobaka makambo na yo?" Na FCC ezokende ndenge moko, c'est que vous êtes ensemble. O te, FCC alandaka ngai, olanda nde baotubela, olandako ndeni abi bango bayebi balandaka ngai. Yango toloba eloko moko, c'est-à-dire ye moko as'accuse ye moko sans le savoir. Donc bacontinue kosala théâtre de chez nous. Gouverner, c'est prévoir. Le président Félix a un programme. Il y a un Congo fort, uni et prospère. Fini la récréation. Makambo ezosalama sikoyo ekamwisa mokili. Muzitu azala éliminé sans que batouche ye. Fayulu kobeta wi lisolo te sans que balanda ye. Aomisilelaka lokwa mungwa na biloko, aoyokana me aomonana te. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. Bandeko batali, balandi yo. Si les gens peuvent retenir quelque chose na passage na yo, ba retenir en un mot, après opesi numéro téléphone na suka. Non, oyo bato bakoki koretenir d'abord eza primo, bazala kimia na liwa ya ambassadeur oyo auti kotika biso. Nous avons coopéré avec le pays Italie et non avec l'ambassadeur. Na droit public oyo ezali na baye basala droit, basala komi, basala ri, basala nini international, bayebi yango bien ke ndenge toza boye, avant Italie alobela biso mabe, il faut azala na bapreuve oyo eza tangible, atraduire biso en justice, babengi biso, todébattre. Si toza na faute nde bakondamner biso. Mais bango moko babi, il se réserve de tout. Donc bayebi ke ndeko na bango azalaki dans l'inégalité ya démarche na ye, en même étant ambassadeur, en même étant membre ya Programme mondial alimentaire, en même étant chercheur ya baminerai na Est. C'est-à-dire trois volets oyo moko etia en difficulté. Yango Fatshi, lokola aza voyant, ntango akendaki na Rome, azwi kaka foto ya mwasi azolela, apesi papa, alobi: "Papa, na esika ozosambela mpo na mokili, sambela mpe mpo na bana na yo na Est, baokufa lokola banyama." Papa alobi: "Yaka, fanda place na ngai." Eza oyo tozobenga basigne du temps, c'est-à-dire plus rien ne sera comme avant. Moi, bokonzi nde eza boye: so ozosala mabe na kuku, obima na pwasa. Soki lelo mpe bandeko na biso bazokufa, je le dis o si osiba, eza mpe bamindele wana ya badiplomate baza complice na babêtises wana. E lokola Nzambe aza juste, azwi ndeko na bango, atie ye en épreuve pour que bango bas'élever, basilisa babêtises wana. Prophétie ya Fatshi ekokisami. À ma qualité ya président Union africaine, je cesserai les armes na kati ya Afrique. Lelo na nzela ya Luka, communauté internationale, en l'occurrence ya Conseil de sécurité, alobi akos'impliquer rapidement pour finir avec des bavures ezosalama na Est. Kala wana bazalaki wapi? Plus de 20 millions de personnes oyo bakufi dia na guerre. C'est-à-dire bobenga biso na plus 243 82 24 46 445. Na bien, plus 243 82 24 46 445, l'international Trésor Mokila. Vraiment merci na La Voix Céleste, na confiance mpe bozosala biso. Nzambe abatela biso. E toyebi eke soki akozonga te, tokokutana lisusu mpo todévelopper. Il y a beaucoup à dire, mais faut tenir à temps. Tose limiter nanu awa mpo matine ezali. Mama Julien Ngazelo, ayoka o te. Te, eza risque de yo mpe pesi ye mbote. Mama Julien Ngaza, mbote na yo na nzela ya Mr Cop, vie na nga maneno, président Willy Kala, les amis de Kaboun, mama Tina Kaboun mpe apesi yo mbote. Vraiment de bonnes choses. Nzambe abatela biso na bacombattant nyonso. Jeunesse congolaise, yango bolukaka. Tosimbi na biso munduki te, tosimbi machette te. Nous sommes toujours là au four et moulin pour nous informer bino. Bosoutenir vraiment biso, magazine Yoka Base. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. On se retrouve au prochain numéro. Toujours si mon plaisir, même ambiance. Elongo na TZN Congo, lisanga Dien Lomi. Tomonani boye, tolobi bye bye.